Ouais, fidèles téléspectateurs, chers internautes, vous nous suivez depuis l'Irlande, la France, la Belgique et Mumba. Comme vous le voyez, un peu en colère, un peu stressé, juste parce que la République démocratique du Congo vient de perdre un grand pilier de, de sa politique le président Étienne Tshisekedi. On n'a pas le temps de vous rappeler l'histoire. Celui qui est congolais, africain ou je ne sais pas qui maîtrise mieux cette histoire euh, de la République démocratique du Congo. Étienne Tshisekedi qui a combattu depuis longtemps pour la likambo ya paix, pour la likambo état de droit. Étienne Tshisekedi oyo grâce na ye lelo tokomomona ba parti politique ebimi lokola mayebo. Étienne Tshisekedi oyo grâce ya lutte ya combat oyo ya mené na vie na ye mobimba. Lelo démocratie ekomi lokola slogan bien que bato mosusu bakoma beta yango lokola nzembo bayembaka na église. Mais aujourd'hui, au moment où vous parle, Étienne Tshisekedi vient de nous laisser. Il a quitté la terre de ses, plutôt la, la, la République Montigo. Il a rejoint la terre de ses ancêtres. Oyo esika molimo na ye ezwami. Mais lokola azalaki icône, lokola aza moto achanger makambo ebele, on ne pouvait jamais s'en passer sans pour autant komeka koloba mwa quelque chose. Nous savons que euh, ba éléments, ba émissions concernant soit autour ya deuil na ye, ça commence aujourd'hui, mais déjà nous vous mettons, euh, nous vous signalons que bokozalaka toujours au courant ya makambo nyonso de jusqu'à la fin, même les à côté, tout ce qui va se passer tout autour ya makambo ya la mort et tout ce qui dit vous le saurez. On a même des informations, oh le toboko le mais on vous les dira après. La question sera à savoir qui a précipité la mort d'Étienne Tshisekedi. On va répondre à cette question plus tard. Mais aujourd'hui, comme vous voyez là, je suis la place Eucalyptus, la quartier 1, base, il y a Parlement debout. Nous avons noté, bato bomoni ya Parlement debout, bazalaka ba militant ya UDPS te, baza ba tshisekediste. Baza ba tshisekediste ya makila. Donc bango bandimela nde Tshisekedi. UDPS eyaka na deuxième position liboso nde Etienne Tshisekedi yango moni ba combattant bazolela koleka bato mosusu ba soi-disant ya UDPS. Biso lobi tobeta UDPS, ba mayebo ya UDPS ekoma koma ebele. Mais lisolo ya bien betama epa combattant yango moni il fallait na ye nano epai ya ba combattant bango nde bato ya liboso babungisi papa ebele mpe na kati ya UDPS wana bazosala semblant kolela me babungisi motu te me ba combattant babungisi papa babungisi leader sango yango te ekomelaki ba combattant esalaki bango nano ndenge nini bayokaki ndenge nini est nouvelle yango endimamaki facilement tout jusqu'à présent eza nano na place na motema nde tokotambusa motu bamicro plutôt nde bomoni on est tellement entouré tokozwa moko nsima moninga tokozwa makanisi na bango toyeba ça se passe comment ndeko na ngai aza pembeni tomoni aza na mandala na mbote ndeko mbote papa euh, na yo na ngai lelo tokutani lisusu awa na masolo na mandala na maboko le président Etienne Tshisekedi nous a laissé yebisa ngai na ntongo ozwaki sango yango esalaki yo ndenge nini ntango nazwaki sango yango esalanga mpasi mingi na ntongo meme na ngai naomela tiko nayoki sango esalinga mpasi na tiki ti azali papa oyo abundaki biso mpo na demokrasi ekota na mboka me banguna ya mboka na biso bayini mpe bayina peuple balingaki te ye azala mais vite esili te vie adaye mais bayeba batisekedi misusu tozali me biso na bango tosuaka na liti mais nakosala kaka nzambe ayamba kaka molimo ya papa ekenda kopema na ndenge malamu biso totikali bana na ye totikali tokobundaka na liti wana ozomona mpenza ke après le président Etienne Tshisekedi eza na bato bakomema mpenza lisusu fardeau wana ya Congo ndenge vie amemaki yango papa abangi na biso peuple soit zala na charge biso en charge biso tozala kaka maloba ya vie tokolemba te vie asa sukoli biso deja bongo vie asa sukoli biso deja apesi biso esprit ndenge ezali wana tokolakisa kaka te vie atikela biso kaka nzela ya lit tokobunda na bango kaka ti bakokende eloko oyo ezosala bato passe parce que vie abandaki eloko moko babandaki démarche moko boye oyo tomonaki kalakala esalamaki esalamaki me ebandaki kosimba te ntango kaka vie amikotisaki na jeu yango ensemble na bandeko na biso basango ya senco jeu eyaki na mwa vitesse ekendaki awa le président Etienne Tshisekedi nous a laissé est kope wana ya senco suite nango eza ndenge nini est ce que senco ba pourparler wana ekocontinue est ce que aboutissement ekocontinue pusa nanu combattant namoni très fâché mandala na maboko mbote mpe mes condoléances mbote monsieur journaliste touti koperdre papa ya afrique tomoni yo lindalala na maboko oyebisa biso sango yango ezosala nanu ndenge nini raison pour laquelle lindalala nanu ezali c'est-à-dire baloba na français lorsque un vieillard meurt dans un, dans, dans un village c'est toute une bibliothèque ya savoir mpe ya connaissance eza kokende lindalala oyo nasimbi parce que bwanya Mayele oyo biso toza nango lelo etamboli. Nasimbi lingala mpona koprouver que non, il y avait quelque chose sur la terre. Papa akufi, que son âme repose en paix. Oyiki bato mingi ti sikoyo bazomonaka neti ndoto, ndenge vi akufi te, neti aza kaka na biso. Tellement que aza icône, moto moko mpe asatandaki ke non, akokaki kotika biso bongo, po aza icône politique. Omoni valeur ya Congo, c'est le monsieur qui vient de nous laisser. Papa, place ozali, nazongi lisusu, que ton âme repose en paix. Nakoloba ebele te, natelemi na lindalala lokola mobali, naza mpena kozoka. Tokotikala awa na mboka oyo. Papa akei, asali malamu. Papa, nazobenga ye Moïse. Papa abimisi peuple congolais na crise oyo ezalaki dangereux. Crise wana déjà sikoyo tobimi, sikoyo tozokende vers la terre promise. Mission ya papa esukaki wana. Nakoki koloba ebele te, mais toza ebele. Bakombata sikoyo ntombo oyambaki eloko yango ke père spirituel, père politique, père physique mpona bato mosusu même akei, esalaki bakombata na ndenge nini na Kinshasa? C'est-à-dire neti nga boye, lokola nano bamesana kosala bamontage d'abord, vraiment ti sikoyo nano eza bakombata te. Ngai mpe lokola combattant, ti sikoyo na nandimi te. Ngai mpo nandimaka père akufi, il faut namona eka na cercueil. Jusque là, mpo basala biso bafilme ebele, akufi, nsima nango asekwi. Nandimi nano te, ata nakomona, ata nakoyoka, nandimi te, kaka soki namoni na cercueil. Père akei, est ce que propre mpona CENCO il faut econtinue? Est ce que il faut babomba nanu makambo ya CENCO, bazela soko père akundami, to boule nini bakombata? Normalement, omoni, aza motu monene, aza politicien te, azali grand homme d'État. Tshisekedi connu sur toute la planète. Liwa na ye to retour na ye kozala nano te avec nos gens que nous avons. Si oyo nyonso to ekomi, c'est parce que les gens étaient désobéissants, les gens ne voulaient pas obéir na barecommandation na ye. Akoki koya sikoyo te, parce que ces gens ici blagueront na biso. Omoni kanda ya le 19 eza lokola batumbola yango lisusu. Je te remercie na continuer te. En tout cas, bandeko baza mpe mingi, bakoloba mosusu apusana pusana, toza na posa ya makanisi ya bato. Le président Étienne Tshisekedi nous a laissé, ake na mabele ya baancêtre na ye. Est après le président Étienne Tshisekedi, quelle sera la suite ya masolo ya dialogue? Quelle sera la suite ya masolo ya basignature, tout ça ebandeki kosalema kuna? Est Étienne Tshisekedi, il faut babimisa ye nanu, baleli, bakundi ye, nsima dialogue yango econtinue, to il faut bacontinue nanu dialogue, basilisi yango, nsima bakundi le président Étienne Tshisekedi? Pusana ndeko, otalisa makanisi na yo. Mbote ndeko. Mbote. Eyebisa biso nanu, ozomona yango, est-ce il faut tozelisa nanu père tia kofundama, nsima tocontinue dialogue, to ezosenga gouvernement wana ebima nanu, nsima père akundami? Bon, papa, son âme repose en paix premièrement. Donc esala na biso mpasi, esala biso mpasi. Jamais corps ya papa ekoya na badésordre oyo eza na kati ya mboka. Po mboka situation ekoma nanu rétabli, après nde papa toyamba ye na ndenge moko ya kimia. Papa aza motu moko ya monene, c'est pas seulement pour le Congo mais pour le monde entier. Mpasi oyo ekomeli biso eza kaka mpona bacongolais te, mpona communauté internationale nyonso. Yango wana tosengi na population toza éveillé, parce que mutu oyo tobande azalaki comme miroir na biso aza lisusu te. Comme ye moko alobaka pendant qu'il était vivant, to se prendre en charge. Sikoyo tozwi conscience wana, toconsidere parole wana, tokomettre yango en pratique po toyeba kose battre, tozwa bapouvoir, baopportunité na biso atake. Est ce que awa papa akei, bakobete biso tiobo te? Parce qu'on doit se le dire, na minute oyo na Kinshasa tokomi biso nyonso na RDC lokola bano bakofula tata, tozobanga. Est ce que trouble ekobima te nsima liwa ya papa? Nayebi te ndeko, kokopusela mpe kopesa biso nanu makanisi na yo nanu, oui. Bon, tokoki kobanga te, parce que selon pratique bien expérience oyo toza nango, il y a aucune armée oyo eza na force koleka population. Soki biso population tose décide na problème songolo, po solution ekozwama. Donc tellement toza déjà incarné na idéologie ya papa, tokoki kocraindre eloko moko te. Donc toza en ligne droite, biso tokolemba te, chemin na biso tokocontinue ntina suka. Eloko tobandi, tokosilisa yango. Ndeko, balobi bakombata neti kaka très fâché, mais est ce que après liwa ya papa bato bazobanga? Parce que balobi batrouble ase ebandaki, bakombata ndeti kaka. Mpo na ngai nakoloba kaka, pour le moment, papa atiela biso da nzela, droit chemin deya. Ndenge atiela biso eza ke biso Bacongolais, tous les Congolais dans le monde, donc pour le moment toza su na Moïse na biso te oyo atemelaki biso. Pour le moment ando olobela biso ako aza te, ako atikela biso deya schéma. Papa, ndenge eza bongo, Congolais nyonso esika azali, tozonga na mboka na biso, totelema mpona kobundela pays na biso. Donc eloko nalingai naloba yango wana. Pour le moment, tous les Congolais poto partout dans le monde, Congolais aza na valeur te, bazwaka Congolais mutu pamba. Donc tomona sikoyo boye eza nini? Bazolinga mboka na biso, mais biso Bacongolais balingi biso te pour le moment. Donc tozoprenez vous la charge nde toza boye. En tout cas, babi toza komizwa en charge. Kanda, bocomprendre ke lelo tokende eloko molai te, po kanda eza makasi. Babelema babiloko ebele ebele bokozwa ngo nde lobi. Toyeka mwa flash kolakisa bino ke non, il y a la grande colère ezosepeli kati ya mitu na mitima bato. Combattant, tokomi na suka po toclôturer. Message nini oza nango mpona bacombattant baza na poto, Bacongolais bavandi partout dans le monde entier? Nasengi boye na peuple congolais nyonso: accord eza eloko papa atikeli biso. Sortie ya crise, libération ya peuple congolais eza accord oyo batiki wana. Nakosenga monde entier bozala nsima ya Cenco, tosalela résultat père apesi. Mais mpo na kanda, journaliste oyo, excuse nga na Congolais, Willy Mishiki, yeba ke soki tozwi yo, olata pine yo place oza. Yango aza nani? Asali nini? Lokola azali mwana ya mokonzi ya chef coutumier ya Bamaimai, biso tozali Bamaimai te, biso toya Bakinois, toya Bacongolais. Willy Mishiki, naloba lisusu, omoni place oza, soki tozwi yo, okosambwa. Lambert Mende, place oza, okoyeba, okose justifier, yo okose justifier. Bomoni kabalo oyo bino bosalaki coupe wana, bamalfaiteur. Le 19 décembre oyo Tshisekedi abikisaki bino, papa aza susu te, mais tokofrappe bino réglementaire même nini na ebembe, boya te. Baya te. Départ mpe ya bazala Kabila te. Yango. Kaka nasala ngana mingi ya koloba te, parce que kanda eza makasi, kanda eza makasi. Tokoloba mingi nde lobi, tokoyeba ndenge nini tokopanza soko bakombo eza ebele. Batraître baza na UDPS, batraître baza na Rassemblement ya ngambo wana, kuta tanga bakombo nango te, babotama batraître, bakufi batraître. Lelo mongongo eza ya kokauka parce que toleli trop. Papa aza na kanda na se ya mabele mpona kozoba batrahir mémoire na ye. Na oyela bino liste ya bato batrahir papa, tokobeta lisolo ya liwa ya papa, na kotangela bino kombo ya moto asali je na nsima ya liwa ya papa. Mpo na lelo, coup de chapeau, tokei nano matanga, tolela, tokokutana.